kolala kolamuka eza utilité tobila Yesu po eza nzela na biso nyonso. Kolo ayamba ekateli na biso po aza nzambe malamu. Totika lisusu Yesu te. Soki nzamba kotisio 2017, c'est-à-dire aza na programme pe pa projet ya malamu mpo na yo. Metambola na kobanga ye. Zala na kati na liloba na ye. Bimani sika bato bazotsona. Bimani sika binzambi nzambe. Bimani sika bato ya songi songi. Tanga Bible mingi. Bila liloba na nzambe, nzamba kobila yo, akobatela yo, akokokisa ba ndoto na yo. Na ekulu sunde eze sika lobaki tout est accompli. Tomitumisa pona nini? Tolinga Yesu po aza nzambe. Tozo vivre se na ngolu na ye. Nyonso eza ngolu na yo nkolo. Toza na tina komitungisa te. Kolala kolamuka eza utilité Yesu aza nkolo. Soki abateli te nana kobatela. Totala na ekulusu esika lobaki tout est accompli. Nzambe aza malamu. Motema na biso ebatela kimia mpo nkolo aza kosala. Motema na biso ebatela kimia po Yesu aza kokende kosala. Atako makambu tozoluka tozozwa ngo na nzela moko te na mokolo moko te. Nzambe aza na contrôle, Nzambe ayebi baposa na biso. Nzambe aza na kati ya kosala pe Nzambe akokende kopesa eyano na masolo nyonso. Tolobaki soki Nzambe akotisi biso na 2017 ezali po aza na programme, ba projet ya malamu mpo na biso. Soki tozali inutile mbe tokoti te mbe tokufi ou bien mbe makambo eli biso. Mais na 12 mois oyo toza nango yo moko yeba kosala plan, yeba kokoma baposa na yo, ba besoin na yo pe présenter ngo epa ya Nzambe kozala bien. Alors na 2017 plutôt nazokotisa bino na to recevoir nano alphabet de promesses ya Seigneur na biso. Na tindaki yango pa bato, je crois vous en avez pe na ba WhatsApp na bino. Lettre A ezali: avec Dieu nous ferons des exploits, il écrasera nos ennemis. Na 2017 oyo tolingi bandango avec Dieu. Soko za na Nzambe ozo sambele esika ya solo, esika bato bazoluka bokonzi ya Nzambe ya solo, ebe Nzambe te. Ozana ba promesse oyo ezana psaume 74 ezoloba: avec Dieu nous ferons des exploits, il écrasera nos ennemis. Ezala na Congo, ezala na communauté na biso, ezala wa peuple soyali, yebango qu'avec Dieu nous ferons des exploits, il écrasera nos ennemis.
alphabet ya bonzambe pour l'année 2017. B ezali, béni soit l'homme qui se confie en l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Tout d'abord, on a Jérémie 17, 7. Jérémie 17, 7 ezoloba. Apambolama moto oyo azo komi kaba epa nzambe pe akomisi nzambe expérience na ye. Batebele ba komisa ba koko na bango ba noko na bango banganga ba expérience na bango mais ba se confiera na nzambe te. Lettre C ezali, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Et dans la Psaume 91, 1, premier verset. Psaume 91, premier verset, je sabiso. Oyo abatami na ma se ya masasamba ya nkolo azoko pema na elilingi ya mokeli na nyonso. Na de tozali na Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Tous en Psaume 42, 46, 2. Psaume 46, 2, Nzambe azali bongo ebumba mele na biso, azali bongo lisungi na biso, azali bongo lisungi o ezanga te na tango na ba problème. Tozali bongo na calendrier na biso ya 2017 et ezali et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon sa richesse. Wana ezali na Philippiens 4, 19. Philippiens 4, 19 ezali biso Nzambe ako pouvoir ako kokisa ba posa na biso selon bozwi na ye, selon banque na ya likolo. Tozali na calendrier ba promesse na biso pour 2017. Tozali bongo na lettre F, ezali fait de l'Éternel tes délices et il te donnera tout ce que ton cœur désire. Ezala ba tumususu nanu ba komisa Nzambe délices na ye bango te. Nanu ba komisa Nzambe lo kwa sukalite. Ndenge Psaume 37, 4 zoloba. Mais soko komisi Nzambe eloko no asukali akopesa yo eloko nyonso tu motema na yo elingi. Tozaka kaka na calendrier ya ba promesse Nzambe pour 2017. Tozabongo na lettre G où ezali grâce soit rendue à Dieu qui nous fait toujours triompher en Christ. 2 Corinthiens 2, 14. Lokumu mpe nkembo ezonga epai ya nkolo Yesu ya alongisaka biso kati na bonzambe na ye. Alors, dans la lettre H, tozali na heureux ceux qui écoutent la parole de Dieu et qui la gardent. Luc 11, 28. Azala nesengo oyo azo koyoka liloba na Nzambe pe azo bomba pe azo tiela ngo na misala. Bato ebele balingi koyoka mateya, balingi kokende église. Mais ba bomba ka maloba te pe basalela yango na misala te. Yango balobi moto nesengo ezali oyo azoyoka liloba pe azosalela yango. Lettre I ali, il a pris nos infirmités et il s'est chargé de nos maladies. Matthieu 8, 17. Nkolo azwa maladi na biso. Nkolo azwa bokakatani na biso pe a se chargea na maladi na biso. Matthieu 8, 17, zolba bongo. Alors, lettre G, je ne te laisserai point et je ne t'abandonnerai point. Hébreux 13, 5. Toko tika nzambe te, toko abandono pété. Lettre L, les malheurs atteignent souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Psaume 34, 19. Et sengelo ye bango que na 2017 ekozala kaka bisengo te. Na 2017 ekozala kaka nkembo na nkembo te. Malheur ezali pe partage ya mwana na Nzambe. Meko bangelo kote liboso ya malheur nyonso likola ba problème nyonso Nzambe akoya kolongisa yo akobimisa yo kuna. Donc Psaume 34, 19 elobi bongo. Lettre M ezoloba, ma grâce te suffit. Car ma puissance s'accomplit dans ta faiblesse. Louana tozana 2 Corinthiens 12, 9. Grâce ya Nzambe, mawana Nzambe ekoki liboso na bomoi na biso po bomoi na Nzambe to nguya na ye et se complisaka pe na faiblesse na biso.
Lettre N, il y a ba calendrier, ba promesse en Zambé, et je saviso, ne crains rien, crois seulement. Marc 5 et 36. Kobanga munene ba problème te. Kobanga munene sango ba eliote me croire na nguya munene ya komo ya Yesu a ko sala yo binene. Lettre O et lobi. Oh, combien grande est la bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent. Psaume 31, 20. Nzambe azana bolamu malamu abombaka na ba oyo babangaka Nzambe. Kobanga Nzambe zeloko mususu te ezali kotosa liloba na Nzambe, les 10 commandements, ou ezala nga 10 commandements, l'amour de Dieu et l'amour de ton prochain, ko respecter babola, ko sunga babola, na ba orphelin, na ba opprimé, nde place wana okukuta na Nzambe. Alors, tozali bongo na lettre P et lobi, prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions et vous trouverez du repos pour vos âmes. Matthieu 11, 28. Bozwa mikumba na ngai. Bozwa ba instruction na ngai. To mitindo na ngai. E bino bokozwa kopema epa na ngai. Mikumba ya Nzambe ezali ko te ya liloba, ko sunga babola, ko sunga ba veuve, ko sunga bana o bazikufela batata ba mama ba orphelin, pe ko batela liloba Nzambe, pe tango yo koti ko sala musala Nzambe, Nzambe akopesa yo repos. Matthieu 11, 28 elobiango. Lettre Q, Ezef Sabiso, quand je marche dans la détresse, tu me prends la vie. Psaume 138, 7. Tango nazo tambola na pasi, na minyoko, na ba problème, yozo rendre nga, tu me rends la vie, yozo rendre nga, ozo pesa nga bomoy, ozo soulager ngai. Lettre R et lobby, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur, je le répète, réjouissez-vous. Philippiens 4, 4. Batebele musala bango ko yima kolela lela ba sepela na nute dans le Seigneur. Oh Bible zoloba, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Makamunyo soto zo ya boku misaka Nzambe. Po Nzambe azaka sima liloba na ye. Lettre S zo sabiso. Si vos péchés sont comme la cramoisie, il deviendra blanc comme la neige. Ésaïe 1, 17. Soki masumu na yo ekomi montane lokola ngola, na kokomisa ngo pembe lokola neige, soki ozotosa liloba na ngai. Tobotami na masumu, mesengeli tolelaka Nzambe asala, Nzambe abatela biso, po ete masumu na ye elongwa. D'ailleurs na mo Golgotha, abaki tout est accompli. Tout est accompli, elakisaki place malédiction yali, place botutu yali, ye aye na bénédiction. Alors, Tokei bon la lettre T. Toutes choses concourent ensemble au bien de ceux qui aiment Dieu. Romains 8, 28. Tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Balobi, tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Makamunyo se tezoye la yo, ezana litomba pona ba oyo ba kumisaka Nzambe. Kolala kola mukeza bitidite, tozala malili, mwa ti, mwa café, et pesaka bien na nzoto, na tongo ya lelo. Tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Lettre U et lobby. Un cœur joyeux est un bon remède. Proverbe 17, 22. Motema ezane sengo, ezali kisi malamu. Mwana na Nzamba solo azagane sengo. Ataba elio sango. Ya ndenge nini yeba ke Nzambe no azobatela yo ozamutune sengo. Lettre V ya ba promesse ya Nzambe na 2017. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Jean 16, 33. Boko zala na benemi, boko zwami kakatanu, bako inabino, bako sala bino ba complot, bako pesa ba faux témoignage, bako crucifié bino,
bako finga bino bako sambwisa bino bobanga te bozala na courage po ngai Yesu na longa mokili lokola Yesu alonga mokili biso pe tozala na courage po tokolonga mokili. Lettre Y, y a-t-il rien qui soit impossible de la part de Dieu? Genèse 18, 14. Impossible ezali nzambe te. Impossible ezali jamais comme nzambe. Et pas nzambe, tout est possible. Lettre Z, ya suka alphabet, na alphabet, ya ba promesse ya 2017, zèle et non de la paresse, soyez fervents d'esprit, servez le Seigneur. Romains 12, 12. Zèle évangile. Bokasi ya bote ya sango malamu. Mutumo kwa stopé binoti. Et na 1 Jean 5, 13 azoba, je vous ai écrit ces choses afin que vous sachiez que vous avez la vie éternelle, vous qui croyez au nom du Fils de Dieu. Jésus est Dieu. C'est pas obligé, mais tu peux partager avec des amis. Tindela bango vidéo oyo, betela bango li solo, yebisa bango ke toza elonga na nkolo Yesu. Parce que na komeli bino makambo oyo, enfin que boyeba ke bozali na vie éternelle na koyamba Yesu oyo azali nzambe ayaki na se ya mokili. Alors ba promesse oyo po ekokisama esengeli biso tokangama na Yesu. Esengeli biso tozala na nzambe. Esengeli biso tosenga loboko na nzambe esembolama na bomoi na biso. Sembola loboko na yo na bomoi na biso. Kolo alingi yo mingi. Kolo azanzambe malamu. Amo bateli malamu. Tika na kumisa yawe. Zambi boboto na ye pe bolingo na ye ko mela seko. Journal le la journée malamu pona bino. Nzambe na mawa tambola na bino. To méditer to kanzembo yo. Nzambe ya protéger biso pona journal lelo. Yebaka kopesa kanzambe merci ndenga kotio na 2017. Na ebite ba posa mezanini. Nzambe atambola na yo, amona yo, akokisa ba posa na yo. Nzambe za malamu. Utale la motote, tale la kaka nkolo Yesu. Nzambe za malamu. Soko zana Yesu mokile boni mayote. Kolinga pete batu balinga yo, linga nzamba linga yo.
nkolo amona moko na moko journal lelo esika nyonso kokende simba soko okende koluka mosala zwa mosala soko okende koluka mokanda nzambe apeso mokanda soki ezali makambo ya ndako zwa ndako soki ezali na ekole bazotungisa yo barecours okotisaki bandimango soki oza maladi rafa abikisa yo nzambe aza monene nzambe ya Sentinelle TV nzambe ya Abraham nzambe ya Isaac nzambe ya Proverbe 30-30 nzambe ya la moisson mondiale yesu aza malamu awe epai na biso yesu aza nkolo kolala kolamuka eza bitidi te yesu aza malamu yesu aza malamu kolala kolamuka eza bitidi te nzambe abatela bino journée malamu yesu aza mokonzi bonne journée